Nzamba lola apambola yo yabino frère Alpha Dumundu na bolingo na Nzambe la linga kitolo ba muke maloba na papa 2020 avant ya kokota yango mutu na mutu ayebi nini oyo ye asololaki na Nzambe na ye. Eza na batebele balobaki Nzambe salanga ngolu 2020 ezala ana prospérité pona vie na ngai. Eza na batebele balobaki Nzambe eloko na lukaka ngo tambulai na zwaka ngo teme na 2020 salanga grâce na zwa yango. Même ba église au moins que le 31 décembre il y a 2019 ba église est belé ba sala ki ba veiller pour ba kota 2020 na veiller wana ba sala ki chaque église ezala ki bena likambo oyo elobaki ba église msusu ba proclama ki yango lokola ana élévation ba te msusu ba proclama ki yango lokola année ya grâce année ya prospérité, année ya richesse, année ya développement, année ya finance. Chaque église ayebi oyo et proclama ki et puis mutu na mutu ayebi oyo nini abondele ki pa ya Nzambe na ye asale la ye na 2020. Mais surprise moko esali biso to yeba kite que 2020 oyo tozo senga ana bonheur ana elevation ana ya nini salela nga boye pesa nga boye mais to moni que na 2020 to yoko vivre makambe mususu oyo to pensa ki na ngote oyo to kana ki pe komona ya ngote ekomeli biso na 2020 ndeko pesa nga pe na temps ya koyoka ngai makambo na oloba ekosunga yo na kombo ya Yesu eza na bato mususu pe azale ki na projet na ye. Abi alokola to skoti 2020 na musala na sala ka bafuta ka ngai tan mususu $1000 €1000 1000 reais ezaka ba exemple na zo pesa to 10000 to 15000 francs congolais ou bien 30000 kwanza oyebi salaire ozwaka na zo pesa lokola exemple mutu oyo azwaka par exemple $500 par mois azale ki pe na projet ba te bele bazale ki na ba projet o ba sala ki na 2020 alobi loko to zo banda deja janvier na $500 on azora ya salaire na ko banda longo la $200 pona ba dépense na ya ko lia mo makamba mike mike mais $300 na ko banda bomba ngo économie na nga pendant 10 mois na ko sala deja na $3000 yo po yebi économie o sala ki par rapport à salaire no zwaka ce ko mutu o ya calculer na $500 na zwaka na ko bando bomba 300 na ko bando lia 200 10 mois na ko za deja na 3000 mais makambo oyo ekomi le loto komi deja na 6e mois ça veut dire que on perdre deja 5 mois 6e mois yango yo confinement ezo continuer ça veut dire que projet na yo eza lususu lolenge esengela ki ezala te makambo oyo ebebisi ba projet ebele ya batu. Mutaibegi dans 10 mois na kosala déjà na 3000 mais au moment dans 10 mois a komi na 1800 1200 dans 10 mois a komi na $500 dans 10 mois ou les azana na $3000 mais dans 10 mois a komi na 1000 et là on dit les sali confinement na makambo oya ba maladie oya coronavirus eye et bébisi ba projet nyonso oyo ozala ki nango o pensa ki ke 2020 o fona tonganda pona tonganda kunanga yi dans zina ne na kokangisa mbongo pona tonganda kunanga na 2021 mais dans zina ne oyo nengo sala ki projet na makambo oyo komeli biso brusquement et pe e ko permettre yo li susute o kokisa projet ya monta ya mbongo oyo zala ki nango jusqu'à la fin de l'année donc ça veut dire que projet na yo ya 2021 oyo linga ki o prepara mo na 2020 moyen esimba li susu ezate. Pourquoi? Parce que confinement et yé nan zela ya malade ya coronavirus et zala ki eloko o yo kana kite mais et sala ki e bébi sa ba projet na yo mwana nan zambé yo kanga na zolo blamingi pa bana nan zambé 2020
ce qui au proclama qui ont ané abonné na grâce éthique à la bongo. Ce qui au proclama qui ont ané à élévation éthique à la kaka bongo. Confinement et koki kobebi sa projet ya mwana na nzambe te. Eza na eloko mokote e salamaka na mokili oyo. Sans que nzamba permettre ango. Mokolo mokili eza le Dieu le créateur. Yende mokolo mokili oyo. Projet na yo e kokaki kozala ya une année. Mais lokola si o perdre déjà tant mususu 6 mois. Otikali na 6 mois. Ko limiter projet na yote. Nzambe oto sambelaka afutaka na ba retard. Ngala lobaka nzambe oyo ngala ndimela atine la biso mwana Jésus-Christ o akufa sima mikolomi sa ta se kwa afutaka bien. Salaire nzambe eza salaire moko incomparable. Nzambe afutaka bien koleka même bato basalaka na compagnie à pétrole. Nzambe afutaka bien koleka même bato basalaka na gouvernement. Projet na yo etika la kaka bongo. Ko modifier projet na yo te ko changer pe projet na yo te nzambe na yo na ba épreuve. Aza nzambe oya kosaka te temo yo sala ki projet na yo okanga ki yango na nzambe. Kolo na zo sala projet na nga au moins ke okanga projet na nzambe te. Kolo na zo sala projet na ngai. Ane oye zaka ane na oluka mbongo la kangisa pona bi mboka na voyager. Confinement yango te ko sala ki ebebi sa projet 2020. 2020 eza ana li pambo li pona yo. Confinement to maladie oya coronavirus yango te ekokomisa 2020 ane na yo ya minyoko to ane na yo ya pasi. Non. Yo za mwana na nzambe e komama ete oye kangami na se e kangami na likolo. Lokola o proclama ke le 31 décembre na butu na église ke 2020 eza ane ya élévation. Zala na foye ba ke 2020 eza ane ya élévation. Likambo oye koka ki ko zwango pendant 8 mois, 10 mois. Dieu est capable ya gope swango dans 1 mois. Nem ki so zo comprendre ngaye. Likambo oye. Et quand tu as le passé, tu as dit que pendant 10 mois, tu as dit que tu as 3 000 $. Mais il permet que Dieu est capable de payer 3 000 $ même dans 3 jours. Dans 3 jours, tu as 3 000 $ qui n'ont pas ça. Bana na nzambe ebele babandi kobungisa elikia. Bana na nzambe ebele babungisi pe deja elikia. Ah 2020 comme nango ane moko échoué. Ane moko donc moi to content ou lesu ezate ba projet nyo so tozaki nango baby to banda ko koteka na 2021 ane oye comme ane blanche. Non. Pourquoi zo bungisa kondima to zana na 6e mois. Nanu to komi na 7e mois te. Tout ça dans 6e mois, kobungi sa kondima na yo tende konangai. Nan omoni 8e mois, tende omoni 9e mois, tende omoni 10e mois, pete. Pourquoi zo bungi sa kondima na yo avant? Oyo yo loba ke pa na nzambe, nzamba yebi pe esi e kangamaki. Nzamba koko ki sa posa ya mutema na yo. Et loke zo salome parce que o konfiyaka na nzambe te. Moutou a konfiyaka na nzambe mbonge mou pepe ate ye akobanga te po a yebi moutou nini oyo ye aza ko konfiye na ye. Alléluia. Ma komi na nzambe ezo yebi sabiso na mukanda na Jérémie. Jérémie chapitre 17. Verset 5. Ma komina nzambe ezoye bisabiso nini. Totanga muke. Na Jérémie. Oroyoka makambu ma komina nzambe ezo lobelela. Biso. Kobungi seli kiate. Eloko moko te esala ke yo obungisa elikia. Coronavirus eza nango makasi koleka nzambe na biso te. Jérémie 17 verset 5. Ainsi parle l'Éternel. Maudit soit l'homme qui se confie dans l'homme. Oyo elobi zambe. Oyo elobi zambe. Ala ke la mama be moto oyo
azotia elikia epai ya mutu. Confinement. Tozela Macron alobaki nini? Tokobima le 25. Tozela président ya mboka na bina alobaki nini? Tokobima le 22. Tokomi le 22 on va pousser ba baksi 15 jours. Tozela président ya États-Unis alobaki tokobima le 30. Le 30 ekoki ba baksi lisusu 15 jours. En Afrique kuna président alobaki tokobima le 10. Le 10 ekoki ba baksi lisusu 20 jours. Baba kisa mikolo. Baba kisa mikolo te. Yo ozo konfiye na nzambe. Mukolo mikolo. Bako kiko kanga mikolo nyonso. Men nzamba ko permette bati gila ta 3 jours. Po. Eko kise melo ya libonde li na yo. O yo sale ki epayi na ye. Eko kisa ma. Nzambe azamwana na mutu te po akosa. Tangu to sambe la kanzambe, to sambe li nzambe, ayo kibiso. Nzamba yebi niyo sezo salama na mukili, nzamba yebi makamwe ko salama na Desembre, nzamba yebi makamwe ko salama na Oktobre, me yo yebi te. Tangu si yo sala proje, o sala mariage na Oktobre, me makamwe ko lega na Oktobre, nanu o yebi te, me nzambe ayebi. Nzamba yeba ki makamwe niyo so. Eloko moko te salama kasa nzamba yeba. Yango te eko kangali bondeli na yo, o yo loba pa nzambe etika la bongo. Confie pas ina nzambe ko confie pas ya ba président de la république te ko confie pas ya ba tomokilité mais confie pas ya nzambe ko confie na yo ezala na kondima ezala na foi ba koki ko kanga ba bango moko ba yebi ke confinement otoko mema bango 10 décembre ano eza la pina année blanche bango moko ba yebi soto yebite mais Dieu loko la za nzambe ayebi ke za la bana moko ba sala ki ba projet na bango ba kotisa ki nga pe na kati ba projet na bango ba sela ki yango ba projet na bango ba tseki nga en épreuve ceux qui ba projet na bango ekoki samité na kobi manzamba lukuta de ke nga na za nzambe oyo na kosa kate bana ngo pe ba confia ke pa ina nga ponga moko na loba yango muto azo tielike pa ya muto la ke la mama be mais muto azo tielike pa ina ngai nzambe azana expérience ezana ye azana muto azo tielike pa ina ngai nzambe azana muto ako pambolama ça veut dire que il faut na kokisa makambo na bango nzamba ko confondre makambo même ba konjamboka bo mona la ka confinement ba bibon 3 jours oyo bo bi mana bino semaine do tiki semaine bo bi mali banda après si matorozon ça sous confinement semaine wana ba tiki pona yo projet na yo oyo lo baki na 2020 e kokisama nga makamu nyosu na senga nzambe na 2020 na obange langote na ibike kokokisama na senga kyo pa mwana na mutu te na senga kyo pa mkolo kolo akosa kate kolo za malamu ndeko na ngai na piso na proverbe chapitre 16 verset 20 proverbe chapitre 16 verset 20 elobi nini moto oyo akanisaka malamu alongaka ça veut dire que kanisa kama kambo ya malamu lokola yo senga ki nzambe makambo malamu esengeli yango nde yo kanisaka ko kanisaka teke a 2020 ana minyoko e bebi si ba projet na ngai poko zo kanisa mabe munoko na yo mwana na nzambe e profetiza kama kambo ya malamu tika ko profetiza kama loba mabe 2020 ania minyo ko penda ba poche na nyose baby eko beba po oyo zoloba ya mwana nde eko kokisemela yo na mukanda na Job chapitre 3 verset 25 Job chapitre 3 verset 25 Job azoloba lui ce que je crains c'est ce qui m'arrive donc oyo nazo kanisa ya mwezo komela ngai Job chapitre 3 verset 25 oyo nazo kanisa yango ezo kombe do oyo ya mabe oyo zo kanisa yango ko komela yo ba tebele lelo ba simba ba touche na ba vie na bango po ba lobaka mabe po na ba vie na bango ngapena na mwande na bala na ngate ash na ngikomi o bala pete ngapena na mwande na bota na ngate na ash na komi o robota pete nani ayebisi yo ke lokolo komi na 50 ke robota te soki zo na ba bota na ba 80 ans
Koyo zana na 50 ans. Na oto mwana koko mwana Facebook zana 55 ans aboti mapasa. Na Nigeria mwa oboe. Aboti mapasa mi bale. 55 ans. Koyo zana na ba 32 ans. Loko lo kota li bala tamo sou avant, kota li bala na ba 22 ans. Si vous avez 35 ans, ma beauté est zoya dans votre tête, alors comme vous regrettez, vous avez un robot dans votre tête. Vous avez un robot dans votre tête. Vous avez un robot dans votre tête. Vous avez un robot dans votre malamu, vous avez un robot dans votre tête. Vous avez un robot dans Proverbe 16, verset 20. Proverbe 16, verset 20. Moto oyo akanisaka malamu alongaka. Oyo atiaka motema na Yawe azwaka esengo. Moto ya tiaka elike na Nzambe azwaka esengo. Me na Jérémie 17:5 babi ala kelama mabe, ala kelama mabe oyo azote elike na mutu. Mutu oyo azote elike na mutu. Ça veut dire que mutu na mutu. Soko tangi na Jérémie 17 verset 6. Kola zolo ba mutu ya bongo. Oya tseke like pa mutu. Azali lo kola nzete moko mukie na kati ya esobe. Bisika mdon, ezalo kola mutu moko ba tiye na desert. Place batu bazate, ozaka yomoko. Donke, ozana ni ata mbu mama kaku. O ba fiba ka mbu mama kaku. Ezate. Pourquoi ozo tse like ya na mutu. Makambu nyoso yo moni na 2020 ebangi sayote. O eze important confier na Nzambe. Soko zo confier na Nzambe na yo okolonga. Soko zo confier na Nzambe na yo okozala na esengo. Nzambe oto ndimela aza Nzambe malamu, Nzambe boboto. Bien aimé na yebisa yo eloko moko. Pasi. Pasi o abenga minyoko. Pasi nyo sote e yaka na mukili, to na vi ya mutu, pe e nyo kola mutu. Non. Eza na ba lipambo li msusu, e yaka na nzela pasi. Lipambo li, me e ye na nzela pasi. Na ko explike. Eza pe na ba soni. Eza na ba soni msusu. E kome la kabiso, me eza lipambo li. Mais les pamboli ango eye na nzela ya soni na ko expliquer makambo na oloba oyo Nzambe tenga lobela kabiso alobaka kaka bana na ngai na opambola bino to alobaka bana na ngai na pamboli bino na na yokongote na église mutazwi molimo bana na ngai na pamboli bino amen. Alobi akopambo la yo. Me banzela oyo yo kolekela po ozwa li pamboli Nzamba lo barangote. Nenge na ote koyebisa yo ke eza na ba pasi misusu e kome la kabiso me eza li pamboli. Li pamboli nyonso te e yaka na vi ya mutu na ndenga malamu. Non. Eza na li pamboli musu e kome longo pe na souffrance. Ya souffrance. Souffrance wana ezo mema yo po kende kokuta na li pamboli na yo. Eza na ba soni mususu e yeli yo me soni wana eza kaka nzela po okende kokuta na li pamboli. Na ebisa yo mutu moko azwa li pamboli me na nzela pasi. Mezaki li pamboli. Joseph. Joseph. Kote ka ye e pa ya bandeko na ye. Na komona na miswa musuni. Iza ki pasi ya. Ba teki ye. Ba ndeko na ye moko. Na ndeko ya Potifar. Mwasi na ye. Aye ko luka Joseph. Po basa la makambo salite. Joseph loko la zala ki egle. Aboya ki kosala yango. Tango
na kanisa kama kambu oyo na limite za lake kama moko baba neki ko tenter Joseph ba mekimba la liboso ba mekimba la mibale lokola mwasi wana za lake mwasi oyo azalaki na molima Jezabel azalaki mwasi atonda makina ba posa ya nzoto a continuer ki ko luka Joseph a boyaka boyaka alobi non jamais ko iko boya tu ko fona meme na suka tanga kangiye na kanta yebisa ka peke soko boyi na olumba olongolo musala soko boyi ba ko selo makambo soko boyi na koloba no boyi nyonso ba avertisa ki ye deja mais aboya ki ko sala yango yango kima ki atikike lamba tanga ko laxe lamba loko le preuve mais Joseph a confié ki na nzambe béni soit celui qui se confie à l'Éternel. Le coup là, Joseph a confié qu'il en colonnaie, bah kangi. Mais ça qui l'insela les pamboli. Nous on ne va pas si on parle les kaké. Bah t'es qui est? T'as ta soeur Koboye. Moutou moussoune ko soye za ki yon lo ba mou chance. Et oh loupemba moi sa patoua zo le la ngay fort. On a mon chance. Combien de bâtons de bengango ba chance? Moi si moga ya penenaga mi panzana mi tika ye moko. Yo lo ba mou chance. On bengango chance. Mais tel est le logo de la chance, et le logo de la chance, et le logo de la chance, et le logo de la chance. Bakangi batien à prison. Ndeko vie à prison, sa vie à passe. Vie à prison, sa vie à minyoko. So, j'en ai ici comme on t'a sepé la gâte, qu'on vend des ans à prison. Ndeko nan okota prison, te, moko lokota prison, qu'on comprenne, moutou, soka koti prison, abimi, abongo la moutema. Soka sale ki mabe, moko koti se na prison, abimi, azo continue, kaka ko sala mabe, moko yko zon, nise sous en prison, azan moutou niyama. Po muta solo abongwa na gambala moko. Joseph na kata prison a ye ko revele ndoto. Tanga revele ndoto a komi mukonzi. Po Joseph a koma mukonzi na mboka bapaya. Isa li pambolite. Me li pamboli yango ye na nzelani. Ya pasi, ya minyoko. Ya ba pasi ya minyoko ba teki ya kekuna. Ba kosele magamba koti kasho. Na kasho vanda wumela. Me li pamboli na ye ya ki na nzela ya. Pasi. Lelo na mokili mobimba tokoma kokumisa Jésus-Christ de Nazareth. Jésus le tout puissant. Tokoma kobelela ye tant tozaka na ba problème tobelela ka Jésus-Christ. Mais Jésus-Christ wana abotami pa Maria. Maria tant wazwa ki zemi. Est-ce que yebike zala ki soni? Combien de batu batchola ye po Maria zala ki vierge. Mobali na ye Joseph. Batu bachola Maria, bachola Maria, baloba moseka, zemi ya mwa ndenge nini, lelo to mwona so yi mwosimo wa moseka na kata zui zemi. O mwona batu bachola, ma Maria zui zemi. Me Maria wana o bachola, ezaki lipambo liko bota Yesu. Ndeko o bota Yesu, mama ya president de la République, o yibiba oner nina zwaka. Sikitu na Afrique, intouchable. Moi, je suis dans un mandat. Maman, wana suis intouchable éternellement dans le mandat ya moi. Je suis dans le mandat ya moi. Je suis là. Yo suis dit yo suis na Congo suis dans le mandat de la maman. Maman Marti, ba benga kana yo kaka. Pourquoi moi, je suis dans le mandat? Parce que Marie a voté Jésus. Mais les pam ezali les pamboli mais yaka nanzela soni nanzela kochola bato bakutana pena mbaye ne Joseph moi sino za museka ndi na 10 na zemi yo yebizemi wana te landela ye malamu malamu tant mususu na bando mona ye na ba bato basala na compagnie ya mai oyo landela ye malamu malamu na bando mona ye na ba député oyo na banaye ko mona ye na ba jeune oyo mikolo oyo bazoyi ba ken na ba bano balo ba uta rapote bazoyaka balo ba pe okoki bakoka yikoloba. Et ça qui les pambo li meki nanzela soni. Ne konanga 2020 makambo ye komita mbuse sa mpika pona li pambo li na yo. Nga na omona confinement na ba corona o nyonso ye e yende pona li pambo li na ngaye. Li pambo li nyonso te kuiko ya ndengi moko. Li pambo li nyonso te kuiko ya kana esengo. Li pambo li mbuse koya na pasi. Li pambo li mbuse koya na soni. Li pambo li mbuse kuiko ya na minyoko. Minyoko souffrance. Meza li pambo li. Yango nanga kina yebisa yo kubungisa likia te. Zala kana elikia. So otengi na mukanda na Matthieu chapitre 17 verset 19. Ezaki na lisolomo ya mwana moko azala kina milimo mabe. Bayeko liba kokai ko bimisa milimo mabe wana te. Mais Jésus-Christ de Nazareth, le tout puissant, le vainqueur de Golgotha, a koka ki ko bimisa milimo wana mabe. Tango milimo wana mabe e bimaki. Ba ye ko li batuni ye.
ndenge nini lobimisi yango mais biso tokoki kobimisa milimo wana te Yesu ayebisaki bayekoli nini Yesu ayebisi banga lobi soki bozalaki na kondima eza na mukanda na Matthieu chapitre 17 verset 19 ayebisi bango soki bozalaki na kondima lokola mbuma ya senevre na ebi soki ezani lokola omoni graine ya ndunda o babengaka bitekuteku epinare leki munene bitekuteku ta musu bitekuteku koyeba ngo te nalobaka loso ri loso aroge mbuma ya loso kabula ngo siko katikati siko Yesu azoyebisa bayekoli soki bozalaki na kondima lokola katikati ya mbuma ya loso kaka ndebo koya kosala ngo mais bozana kondima ata mokete lokola katikati ya mbuma loso eza na bana nzambe ebele lelo bazoloba ke ba projet na bango ebebi a cause ya confinement po bazana kondima te ata kondima ya moke lokola mbuma ya loso bazana ngo te mais Jésus azoyebisa bayekoli soki bozalaki na kondima ya mokele kete fourmi lokola katikati ya mbuma ya loso boza na kapasite ya koloba na ngomba ngomba longwa awa kende kuna ngomba pe lobi etosi me lokola kondima eza te me basala ngo eza te 1 Samuel chapitre 17 verset 19 kolo muta pesaka aza pe na makoki ya kobotola ngo kolom da pesaka sikse kolom da sisaka sikse kolom da pesaka mbongo kolobe mutaza na makoki ya kobotola mutu moko taza na makoki ya kobotola mbongo na yo soki o asosia vi na yo na maknan kolo loba koza no muta monde a tenebre muta ba franc-maçon muta ba science occult ba pesi yo ba botoli yo mais mwana na nzambe oya ndimi Jésus-Christ comme seigneur et sauveur nzambe ndenga pesi yo muta kokoka kobotola yango azate ndeko nanga mwasi ndeko mobali kobungise likia na yo te nzamba za malamu nzamba za bolingo alingaki yo okoma 2020 ayebaki ke makambo nyonso ekomi ekokoma mais ebungisa kondima na yo te ebungisa foi na yo te confier na nzambe zala na kondima epai ya nzambe na yo oyo osambelaka ba projet na yo oyo nyonso osalaki eloko moko te ekokaki kobebisa yango yango ntango ozosambelaka mpe nzambe elingaki olobaka mokano na nzambe esalama na bomoi na nga eza na bato misusu baprepareki bavoyage ya ba 4e mois mais 4e mois ngo falo voyage rate nzambe ayebi pourquoi permettre e rate nzambe ayebi Bible ekomama tokumisa nzambe na ba circonstances nyonso mais projet oyo za nango nzamba yebi ekokokisama kobanga ka mupepete kobanga ka mbongete kobanga ka ngote mupepe na mbonge ebangisa yote yo banga ka mupepe na mbonge pona nini kobanga ngote parce que Moutou ya banga ka mupepete, mbonge te, aza signa oyo andimela. Mais oyo banga ka mupepe na mbonge, ayebite na ndimela nani. Eza na ba chrétien ebele, ba ndima Jésus Christ comme Seigneur et Sauveur. Mais ti lelo bazaka bata ko banga. Ozoye bate oyo ndimela. Soko zo comprendre que on andimela ba banga ke le vainqueur de Golgotha, et lo moko te na mokilo e ko bangisa yo. Ata balobi yo ngungi moko abiba zo boma batu yo ko banga te parce que oyo ndimela aza puissant koleka ngungi wana Eza na verset moko na Bible na Matthieu 7 Matthieu 7 25 Matthieu 7 verset 24 Matthieu 7 24 ti na 29 Makomi na nzambe ezoyebisa biso boye ekomama boye Mutu oyo atongi ndako na ye likolo ya libanga mupepe mbonge ata eye ekobangisa ye te Pourquoi kobanga te po azayebi ke ndako na ye atongi yango likolo ya libanga libanga mupepe koki koningisa yango Mais ndako wana eza toujours makasi po eza likolo ya libanga. Mais mutu oyo atongi ndako na zelo. Matthieu 7
ubandi nuka na 24. Alors, je l'ai dit ouvertement, je ne vous ai jamais connu. Ben non, on a 24. C'est pourquoi quiconque entend ces paroles que je dis et les met en pratique sera semblable à un homme prudent qui a bâti sa maison sur les rocs. On a 24. Moutou ya tonginda kolikolo ya libanga. Moutou ya aza prudent, aza maïde. Akobanga mou pépété. Pour atteindre mou pépéye, aza sir. Que nda kuna ya tonginda kolikolo ya libanga. Matthieu 7, tibane na 24. Ti atteint na 29. 28 kuno sukisi. Mais moutou ya tonginda kuna ye na mabele. Ce qui m'a dit que je suis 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 dit que mabele. Suis dit que je suis Jésus-Christ. Jésus-Christ, c'est le pierre angulaire. Je suis dit Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur. Je suis dit que je suis dit que coronavirus. Trois jours, moulilie kokota na mukili, bosomba babouji, bosala boye, babilo kola nyoso, yako manda koyoka yango kaka, me eko bangi sa yete, eko ningi sa pe kondima na yete, pouba eko bangi sa yete, eko ningi sa pe kondima na yete, aza mingi mingi na confiance ya nzambe na ye, oyo ye, andimela. Comment on dima Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur? Mais au bangaka bangaka, au côté des réseaux sociaux, balobi kutu boye boye, boye ozo banga. Oh Yesu ali tokomi na tande le fe, Yesu alinga ya ozo banga nini? Mais ceux qui Yesu ali ozo mwana na nzambe, on dit Jésus Christ comme Seigneur et Sauveur, autant bo la rapena droite na nzambe, ozo banga nini? C'est pela po ozo kenenu ko kota na lola, po ye moka prometa biso na ke ko bongisela bino esika. Les seules promesses ya lokuta te o Yesu a prometa biso. Moi ça gros promettre mobali akoko saye. Mobali gros promettre pe moi si akoko saye. Mais Yesu aloba na biso na ke ko bongisela bino esika. Quel promesse ndenge nini? Ya malamu bako. Si ko esika ngo bakena ko bongisela ngonga. Sou le temps de la fin, problème était. Mais le temps de la fin, il faut que nous le dépôt. Et ça, makambo o nzamba la kayo nane kokisamite. Il faut que nous le dépôt. Nane kokisamite, je sais que nous avons dit que nous avons promesse que la kayo nane kokisamite. Il faut bota, il faut bala, il faut sala, il faut sombandaku. Et ça, makambo o ya la kayo. Il faut kokisama. Pour yon moral, nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que promesse ne kokisamite. Nous avons dit que nous mais Jésus le bas n'a rien que nous salons bouillir mais nous salons les gens ont entendu nioyé au le bas aux amours on a monté pour quoi ça c'est quoi ça qui nous fallait pas oyana nous tala Jésus a yébi n'a rien à yébi ça yo kundi manayo ko perdre foité ko perdre foité moi na nzambe coronavirus confinement et ça la tête qui au perdre kundi manayo foi kundi ma et ça et logo aux amours on a été mais aux ondima. Otali dans l'invisible, aux otala. Batu batali babi eloko ezate, mais yo otala ozo mon eloko. Ndenge Eli tanga tala kali Josué. Ndenge Eli liboso nzamba bal. Azaki na kondima. Eli, azaki na kondima. Défi totala nanu. Yo na batu ngana za nganga moko, mais to kitisa moto. Oya kobele la moto ko kita yende to kogumba mela nzambe na yende to kogumba mela akana batu na ye babeleli ko esala mate eli pa prouver bango ke ngana za na nzamba solo eli pa koyele kobele la bongo mais po approuver bango pena ke nzambo ngana ndimela aza vraiment le véritable le Dieu vivant abibo sopa mai babwa ki mai mai wana elega ki na bakoni bakoni komi na se mai komi likolo metanga invoka ki le vainqueur de Golgotha moto ekitaki nde konanga Elia leka Elia za la kasusute Elia za yo Elia za ngai pourquoi zo perdre kondima bo soba Yesu mamba moto wana siko yo go kita moto obanga bo makamba mike yango nde zo bangisa yo nde koko banga te zalaka na kondima ko bungisa kondima na yo te ja zala toujours na foi mwana na nzamba za capable ya kosala makambo ako ekosala na ina na sala na 3 jours si mwa oyo ya confinement bandaka so na 3 mois confiné bandi na 3 mois oh so na 3 mois confiné banda
3 mois au nion sortir le comme na 6e mois. Il y a moté ko sala ke makambu na yo e beba. Et ko beba soki yo moko zo prophétiser ma bena munoko na yo. Ba mama e belé bana na bango lelo baza bien te à cause bango ba prophétiser ma belle ko la bana na bango. Mama zo finga mwana yo za zobe. Yo ko sala zobe, mama zo prophétiser nini? Prophétiser ka malam likola mwana na yo. Mwana sali ma be, bete mbata. Donc moi kuna yo ministre. Donc moi kuna yo député. Kala yo kuna docteur prophétiser ka makama ato ko bete me munno kola yo eloba makama malamu pona mwana na yo. Jamo ko yo bete mwana baneke zoba mutali boma ndumba ozo prophétiser nini? Ozo kotsa mwana nini? Prophétiser ka makama malamu pona vie na yo, pona vie ya bana na yo, pona libota na yo. Nzamba lola pambola yo. Nzambo to ndimela aza nzambe malamu afuta kana ba retard. Onyo so eleke libiso na confinement, nzamba kufuta biso po afuta kana ba retard. Afuta ka bien koleka bato basalaka na sonance na gouvernement na compagnie pétrole, même bato bazalaka pene pene na président de la République. Nzamba futa ka bien salaire nzambe oko comparant même pas na salaire ata ya président ya Congo. Nzamba pambola bien-aimé dans le Seigneur et logo na koyebisa yo confier na nzambe na yo. Confier na nzambe na yo. Tia elike na nzambe me ko tia elike na mutu te. Zala na kondima. Eya butu eya moyi confinement taba memi bizo tina 8e mois e bungisa kondima na yo te zala toujours na foi nzamba yebi makambo nyoso ezana de kambo moko te komaka sans nzamba yebate zala na vie de prière kangama na Yesu wana zala na kondima prophétisa ka malamu pona vie na yo na kombwa Yesu Kristo nzamba pambola bino ezala ke ya bino évangéliste Alpha Dumundu bato bayebinga mingi na kombo ya Agua Dumundu. Ba matea na ngai mingi mingi soko lingi ozwa yango okoti na chaîne na YouTube olobi okomika ka Agua Dumundu TV okokuta kuna ba matea na ngai na tsaka mingi kuna na ba filme Nigeria ezalaka kuna numéro na ngai ya téléphone ezali 00244 923 72 10 77. Nzamba sale lobo lamu, nzamba longi sayo, molimo sante sunga yo, ko pedre kondima te, soko bungi sa ki deja kondima, rekipere yango na lombango, ko bungi sa kondima te po, nzamba otondime la, aza nzambe malamu, atika kaba oyo bandime, atika kaba oyo ya yete. Atika kaba oyo ya yete. Soka tika Joseph te, pourquoi tika yo? Soka tika Anna te, pourquoi tika yo? Zalaka na foi. Kobanga te po komi na 45 ans. Ozo bota te. Eza na bato babota na ba 80 ans. Siko yo zo banga nini. Tenza nan ebele. Menopause e bangi sa ranzambe te. Menopause e bangi sa ranzambe te. Zalaka na kondima. Age na yo zo kende na ona no bali te. Age zo bangi sa ranzambe te. Bata ba 60 ba bala. Bata ba 70 ba zo bala. Bongo yo zananu. Kobanga te. Et l'autre singulier qui a osé la langue, foi, kondima, ko bungisa kondima te, ko perdre foi te, nzamba pambola yo, asunga yo, asalelo minene. Merci, merci. Ndeko, nanga kina ibisa yo, Job, vie o ya malamu azalaka nango, tango vie wane silaka. Biloko ekeyi bana bakufi nyonso ebungi, Job alela, alela. Job a sala ba prière a ba passi. Job a zolo ba mon Dieu. Pourquoi permettez qu'il y a na botama? Pourquoi nzambe les jours ya bosangani ya papa ya maman na ngana papa na nga? Pourquoi permettez qu'il jour wane zala? Pourquoi non que tant maman na nga na maternité zo botanga na hôpital? Pourquoi boma ki non ngate? Parce que zala ki passi. Si ma ya koloba nyonso wana Job a loba ki, Job a yoko comprendre. Na Job chapitre 3, 25. Job a yo ko loba. O yo na zo loba. Yangonde ko kome langaye. Doma be o na zo loba. Yangonde ko kome langaye. Yangonde yinga ki yo o loba ka makamba malamu. Po makamba malamu e kome la yo. Mon rédempteur. Mon rédempteur.
Tika mon rédempteur a zala na vie na yo. Tika mon rédempteur a pambola libota na yo, a pambola bana na yo. Et loko moko eko sala yo ma bete parce que yon dimela mo konja ba konzi. Nzambalola pambola yo, nzambalola sunga yo. Partager message oyo bandeko oyo ba moni yango te ba yoka yango ba opé ba bungisi déjà likia ba comprendre que nzamba za na bon moyi moto atiaki likia pa ya nzambe alelaka te na mukanda na proverbe 16 20 tanga yango proverbe 16 20 nengi to tagi déjà ko tanga ete moto oyo akanisaka malamu alongaka oyo atiaka motema na yawe azwaka esengo. Partagez message oyo na kombo na Yesu. Amen, amen, amen.